Lisette Mbaki, Lisette Mbaki, Lisette Mbaki, Lisette Mbaki, Lisette Mbaki, Lisette Mbaki. Bonjour et bonsoir, mbote bande ko balandi ba fidèle internet biseka nyoso bozali ezo dépendre na air yo capter biso bipa yo zali na pesi ba mbote belé na ba abonné na biso na lingaka bino mingi ezaka journaliste na bino ya Best of Africa TV ya mama Lisette Mbaki Budimbu Niclette Nick va charger l'attaquant du Best of Africa TV babi na kati ya terrain soki na pesi yo passer des moyens yo peut marquer bi ezalité na pesi ma patronne ma baronne la grande dame du Champagne na kati ya Mbérique bambote belé place Yozali la grande dame des mémoires Budimbu na pesio bambote belé papa mémoire Budimbu mes salutations na pesio so ba gros bisous na pesi na famille mobimba mémoire Budimbu bambote na pesi pe lisusu bana simba na kati ya Champagne na bosani binote na pesani bambote belé à toi fiston mabungu mobali ya mbinga na kati ya Champagne babi yonde osimbi ville ya Champagne fiston mavungu mobali ya mwindu mobali ya kitoko babi ya yo yango wana lisusu muluba.com Richard Mouya eau potable le grand sponsor ya Best of Africa TV so yozo mona biso na bilili tozo apparaître tozo mona na tozo memela bino ba message na banda na bino ezane Richard Mouya l'eau potable na kati ya Champagne lelo tozo yambela bino invité na bino Kinshasa en fait donc Kinshasa ezana kati ya moto ezopela moto na ba WhatsApp ba Facebook tokomi ba otia ba numéro lingi na tindelo mutakala ya mutu boy olingi na tindelo ndinani voice ya mutu boy tika numéro donc so pe o tembo tiki numéro o moni pe batindelo biloko yo moko zo mona ngwa live en tout cas Kinshasa eza kopela moto et on est lelo to yambeli bino invité na bino o bino bozo découvrir kalaté o to ko sosola o to ko solola na yesi makambo yango o na kosenga na régie et fongola e monki bino moko mo découvrir. Bonjour madame. Bonjour. Kombo bande ko balandi baye ba ko na. Comment on va Jolie tombe éclair soleil. Jolie éclair soleil santé ça va? Oui, santé zali na moyen santé. Donc na moni pe bien habillé na sepeli vraiment na mona ya moko c'est la coupe ezate. Jolie éclair soleil de l'eau tozo mona Kinshasa eza kopela moto oza kinoise ozoyeba makambo nyonso ozoleka na kati ya kino tozo mona lelo musicien boye alobi boye nani pasteur boye ye wana tomonaki ye na film o boye ye wana bafilmaki bavideo ndenge ezose passe mpona yo en tant que kinoise makambo wana ezolobela yo bon makambo wana ezolobela nga eloko te makambo wana mpe ezosalanga mpe mpasi ezosalanga mpe bon babi ne juge point nzambe kaka ye moko nda jijaka mais tokoki koanalyse nano moke sur yango po toyebi ke mosali na nzambe aza wana comme exemplaire na kati ya etonga aza wana comme motu moko boye oyo aza exemplaire à suivre yo mpe okendaka église soki lelo peut-être yoki ke pasteur boye ye wana bafilme ye aza na kati ya place moko boye azalaki komela to azalaki kolakisa nzoto na ye to boye na boye mpona yo pasteur wana olobaki neti okoklasse na classe ne bon mosala nzambe aza pasteur jamais akoleka na baetape wana pasteur akomona jamais moto akala pasteur Tabala pasteur, excuse-moi pour la terre. Moussala pasteur les a sacré. Moussala nzambe jamais akola kisa motakala. Na miso bana luke bandini, na miso ba parents na epo yepe aza motu abimi pe na parents. Azana ba parents, aza pe na bana, aza bana na ba nièce, na ba cousin, na ba cousine na ye. Alors, so mutakomo na kisa motakala bon pona nga, hamona aza moussala nzambe penza. Ya solo le bien ça nzambe te.
bandeko balandi eza babi musali na nzambe okolakisa tolomona yo bato babanda omona yango te po un jour okozala pe parent oza pena bandeko ça n'engage que Claire Soleil eza na ngai te donc soki okomi musali na nzambe oyo banda ko exposer nzoto na yo donc tokoki ko déclasser yo na nini ya basali na nzambe toki koloba ke nzambe azokende malemi na kobimisa misala na yo ça n'engage que ye eza ngai te et Claire Soleil sikoyo yo lobi ke aza musali na nzambe te mais tozomona azokamba église ya monene par exemple pasteur Moïse Mbiye po yende tozomona lelo makambo ebardé donc Kinshasa to na bana miki pasteur so ba ochi na TV to moni pasteur Moïse Mbiye ochi ata na YouTube o cliquer ka boy pasteur Moïse Mbiye boya kotala donc na mikolo ye akomi vraiment net nde to kinda na point to sombili bana nguba ndoto na ye komi bon Niklek Bacharge ngana okota mingi na pesa na nzambe wana te pardon wana kama tozoteka mutakala na yebi mama mazosala po musala nzambe atie mani na ye na mutu na ye jamais okosala biloko bonke soki aza pasteur Mbiye ngaka kokota makambo wana te nakojuge te nakopesa ta conseil te po yebi mama mazosala voilà bon sikoyo tozomona pe frère oyo na biso oyo bazoloba frère nani Michel Bakinda frère Michel Bakinda okozala oyebi pe frère moko boye babengana na kombo Michel Bakinda frère wandalinga pe mingi nasepelaka na banzembo na ye chaque butu avant nalala nayokaka nzembo na ye r nyonso bato ngo batunaka boyebani bozalaka boye ngabi te frère Bakinda un jour nakoluka ye mpo nayeba ye liboso nde bandoloba boye nakoluka ye mpo nayeba ye parce que ayembaka très bien baadoration na ye esalanga mpo na nga esalanga kitoko voilà olobi ke liboso obanda koyoka ye trosko na minute nini ezo empêché okoyoka kitoko par rapport ya makambo ezolunga excuse nga mpona baterme wana bamitakala na ye ndenge ezobima est ce que boza sur ke eza ye mais bavideo ezali est ce que tokoki komonte eloko ya pamba eza ngai te mais bavideo ezali nayebi te natikala otala te bavideo nakotaka na YouTube natikala omona video na ye te namonaka bafoto naomona koto oyo ye nasi boza sur ke ese wana eza ye nayebi te nakojuge te nakokota te naza pour ye te contre ye te mais naza katikati t'imagine mpo nayebi te eza ye ou bien eza ye te voilà sikoyo yo olobi ke oyebi te ke eza ye to eza ye te place wana eza neti otiki bandeko balandi en suspense oyo olobi déjà ke azalaki fanatique na yo tant moto aza fanatique na yo olobi ke na bandaki kolanda ye mais nalandaki lisu te est ce que eza na eloko moko nalobi bo il faut landelanga bien nalobi bonga liboso na bandoko olingi makasi mpo nalingaka ye kaka omoni imere nde ebimi makambo nde ebimi boye esalinga yango moko nazonga nsima mpo naza moto te là makambo ebimi fo nazonga nsima na vérifie est ce que eza Michel Bakinda ozomona soki eza ye soit ekozala eza ye aza moto akokweya mais ateyaka bapeple ateyaka bapeple eza moto mais aza même pas marié tellement que Asa célibataire, comme Asa célibataire, Asa permis de faire tout. Asa permis tes ans surtout maman. Oh, le communauté est toujours jugé ma cam. Mais n'a même pas sûr que Esaïe to Esaïe. Nous allons comprendre que Esaïe aurait le canal tout ça la solution. Il y a solo wana. Wana ezo dépendre na joli éclair soleil bandiko balandi alobi et koki kozala ye to koki kozala yete. Mais éclair soleil tozomona pe tant que mutu oza fanatique ya mutu donc okolinga olandela likambo wana mais ndenge yo olobi ke non selon barimer mais barimer wana ezalaki pona yo vérifier nanu te mais ndenge vérifier te déjà mbala moko se retirer c'est que ozana eloko moko boye o esali ke non yo o se retirer nde eloko wana nde ndeko balandi d'accord nazo modifier alors na se retirer te nazongisi manatala ezali te ozomona ozotambola obi liboso na ezali eloko fo ozonga mwasi omoni mwa mobali wana bandoko olingi makasi abando oyemba très bien kantiki naye na bando olingango trop abando oyemba bien na baconseil ezali na kati prédication kutu koloba te ozomona ndenge asali makambo wana ngai naza sui nayebi te
nakoloba naza sur te mais nayebi te mpo namoni te namoni kaka bafoto ozo comprendre ti lelo nasepelaka na kantike na ye nayokaka ngo problème eza boye kolonga naomona video na ye nakobenga yo oya tosala sur émission chati mokili soki ekolimbisa ye aza na nzoto aza na makili aza na mai ozomona bisika basala nzambe ezali milimo ya esprit ayaka ebele mpo ya nini ebongisa bango baza bato moko baza solo bango ekingo buletalaka bango baza bato ozomona soki eza ye nakosemba mais lelo balobi mpe tozongi na paster Moïse Mbiye lelo balobi paster Moïse Mbiye akimi aza libanda ya mboka suite ya bamakambo oyo ezosepase na ndenge tolomona ye eza éparpillé partout mpona yo peut-être ndenge akimi boye seke akoki kozala ayebi to akoki kozala ayebi te nini yango ezolakisaka paster Mbiye akimi po aza na kati ya nini te bajournaliste ebele baza na mposa basala na émission aza na kati ya mboka te na boye tele ya moto akenda abimi mboka te ake wapi natuni oyebisite oza na plateau na nga bon omoi nde bozoloba akimi lero akimaki ezaki akimi lelo ake na ambassade bapesa visa po visa ezwaka ntango bapesa visa mbala moko akimi mbala moko ake na motuka transport ou bien vélo bien ake na train eso nangesi te wana yo opesinga réponse nga nde nakozo yango nde nazotuna bino boyebisingaki paster Mbiye akimi na vélo na moto to na nini kasi azo appartenir na kati ya mboka te akei azali na baprojet na ye ya kovoyage depuis kala ya solo prochain oyo oyebaki yango déjà le moto abimaka mboka ezali mpanango batemama okolamuka na ntongo boye okele ambassade apeso visa olamuki mpenza na ntongo boye po makambo na ekwei olamuki mpenza na ntongo oke na ambassade à Londres ya esali ne epeso visa pas les mêmes jours seke aa na Londres mare kaka bato ya internet nga nakotaka kuna trop te nayoki nangake aza na kati ya Londres ozoma nayoki nanga aza na kati ya Londres na Londres soki oza na posa ofo okoti otiki passeport na yo bapesa rendez-vous ya nyonso sikoyo lelo asambwisi nzoto ya mwana mwasi yo Eliane yo mpe en tant que mwasi oyo namoni bamama lelo batelemi nalandi parent ya Eliane azolela azoloba keno mwana na bango aza na insécurité yo mpe en tant que mwasi mpona ndenge basambwisi mwasi neti yo boye mpona yo oki koloba excuse esalinga bien te nzoto mwasi ezaka sacré ozomona mais toyeba ndenge likeye eza paster dasam mama Jolie bazolobaki affaire avorté puis yo 3 fois wana est ce que ye en tant que mosali na nzambe yo mpe en tant que mwasi mosali na nzambe akoki kofaire est ce que na bible paster na liloba oyo ateyaka bato ekoki koarrive ke abanda mpe kofaire avorté mpe bato bon bazoloba ngo banani bato bazolobaki non affaire avorté fille Eliane ye moko Eliane nde moko alobi mpo moto oyoki ye mais peut-être yoka mpe Moïse Mbiye mais Moïse Mbiye azokima bainterview aza na mboka te azokima sikoyo Moïse mpe akoya ti ebanda ndeni mpo Eliane wana abima na telia bandolobadoko aweleli nini bango bazalaki deja mwasi na mobali bongo nde eyolobama te bazalaki mwasi na mobali nini yango esalami o basekret ebimamo po ekomake lere flora bandoko avorte bala liboso mpo na yeke na monamega te mpo na alobeli mokili eyeba te oavorte première fois deuxième fois troisième fois si wana nde aza motu te mais oui aza motu te aza na motu te mfille wana motu na ezosalata bandokanisa nini abandokanisa nini la fille avorté première fois deuxième troisième bango moko bayebi makambo bazosala bato kodistraire public pardon bayebi oyo bazosala bayebi oyo baweleli mais akozala peut-être abi tellement aza mobali na ngai azopromettre nga bamakambo mosusu yango nde ezokoma bongo eki koloba teke po ye tebiso ndenge ye fi wana ayebi makambo azosala mpo nga nakosupporte makambo wana te offert avorté la première fois deuxième fois ekomaka te tant que mosala nzambe offert avorté une fois on dirait obomi déjà 3 bato
c'est comme ça dans Zambie à quoi faire avorter mon touté l'église tu vas le yokamoto bango kutu balobaka bazala contre bato bavota nzambe mosusu bokoza na fiancé na yo ayebi ata nzoto na yo te ti bokende ye na nyonso na mariage na tout abali yo mpe ezala nango siko me lere ekomi makambo yake ekomi makambo ya nzoto ekomi makambo ya impédique bango baza bazosala kindumba lere ozosala déjà kindumba na yo obandi déjà kobima na mobali première fois accepte yo olongoli osala kindumba azwaki neti piti na ye azalaki mwasi na ye tapropose nini seke azalaki ndumba na ye problème yo bandeko balandi ezanga te ça n'engage que ye alobi aza ndumba na ye mpo yo mwana mwasi Eliane tokende epai mama yo oza mwana mwasi ngai mpe naza mwasi lelo navandi na mobali ozopropose nga libala nayebi mpe ke en tant que mosali na nzambe oyo otelemaka mpe liboso ya bato oteyaka ngai oyebisingaki tokende tolongola zemi mbala liboso ya mibale ya misato lelo en cas de problème nde naya kotelema sikoyo na éparpille yango ezoengage ngai te ezoengage nde Claire Soleil alobi ke yo oza ndumba en tout cas yo oza ndumba soki ke non bokendaki kaka dans les bons okokaki kotelema te obimisa nyonso wana mpo kala wana yo oyebaki déjà ke eza pourquoi pas kobimisa yango mais lelo ye mpe azolobake non azosenga sécurité pour mettre avocat na ye azalaki kolonga kote bakendaki koporte plainte bamenace na nzela sikoyo biloko wana eki kozala kaka Moïse Mbienda azomanika se to ezani po eleka sans trace mpona ndenge ye azoloba mpona yo baramponanga nini yango ezolakisaki bamenesaki ye bafoto ezali ozomona mpenza nde banini bandeko balandi bokozwa bafoto eza ndenge bamenase maître avocat ya Eliane kitoko kombo yango eza mpe kitoko ndenge ye mpe aza kitoko mais asaleli kitoko na ye te malgré aza mwasi ezaka nzoto paster mpe de son côté mpe abeti mpe mabe tolandi na mama joli mpona mettre avocat na ye mpo babi bango baza basambisi ya se ya moi à part nzambe nde aza juste juge bango baza basambisi ya se ya moi makambo ya bamettre avocat wana abi bamettre avocat balata ndeni balata noir vérité ezalaka te reste avec fille makambo ya fille wana nazokota na makambo ya fille wana esalinga pasi fille wana ateki diske na ye mabe ezali makambo moko boye basolola entre bango nde babandaki na famille fille wana aza mwana moke premièrement abali te t'imagine aza mpe soki na ba 21 nde balobi aza na ba 21 okotelema liboso ya média azoloba n'importe quoi likolo ya média alingaka tika mpo nanga alinga tika baluka deux famille Moïse ndi ye na famille ya lion leo bayimbwisango na média kozi esalinga mpasi eza kutu problème anga na banda kokota na mozindo te fille wana aza fille moko nazolandela ye na bafrançais azoloba ya lokuta ya mabe aza fille moko atanga premièrement asali nini tutu malgré bapubliaki ye alinga leka na émission moko te aloba alinga garder silence mais peut-être alobi bongo po ya démentir oui peut-être alinga garder silence elingaka osala ye kibi grande fille na ye alinga tika silence ebomaka ata oyo apubliaki wana elinga zonga sanga bi te na publie fille oyo alobi te ozomona makambo ya maître juge wana vraiment soki Moïse soit ezangi bazoloba atindi bato babomisa ye batelemence eza kitoko te wana alinga aleka loi alinga aleka likolo ya loi voilà alinga mataya aleka likolo ya loi mais eza bien te atika justice asala makambo lelo bi maître avocat wana aza responsable azanga bapare boso oyo azwi problème eolatali alobi déjà baproblème de gens atika justice esala makambo na ye mpo mokili mobimba monde eyebi déjà que non pasteur Moïse Mbiye a faire avorter mwana bato 3 fois apesala mwana bato zemi alors nde nalandaki mwana bato ake kobota na États-Unis d'Amérique mwana azalaka kuna ayebi nyonso bazosala eza te ke bakoseli ye nayebi te mpo bango mibale omoni bango mibale eliane na pasteur Moïse Mbiye nde bayebani bavérité biso nde tozosala baintervention boye nde tozoloba boye toyebi kati te bango nde bayebi bandeko balandi joli Claire Soleil tozokende mpe
yo lobi ki Eliane ayebi makambo ndenge bazosala na pasteur Moïse Mbir pe vraiment ikalambai ye pe azosalir mwasi na ye ke non aza pit nakanga ye na basi na mibali ebele ba video wana kuto bozomona leki ne Cédric leki ne Cédric ndenge azobina mutakala wana mwasi aza na mbeto wana ezande penyel sikoyo mikolo basali ke non babanda kosalir basi to eza babese bazosala po bazwa mwa basuccès koleka ko basuccès bazala na muli. Bon, Mike Kalamba a déjà célèbre. Mike Kalamba a rejoint le succès si maman cité. Moi, si je rejoins comme Mike Kalamba. Naza moi aussi. Dès Nathalie qui va photo, on est salé ma passe. Vous comprendre. Tant que moi aussi, au bout de ami balé na Mike Kalamba, alingati kala silence. Vous comprendre. Alingati kala silence, alinga lobe eloko mon côté. Ceux qui mobile na yo abando occupé banate ezaleki entre mibali. Ceux qui mobile na yo abando s'occuper abando pesa tamba na pona yo na landa ki na so rapeta ya Hollanda makamuna ye. Abando pesa tamba na 100 francs. Et ça ba secret na bino ko italango na médiaté. Ko italango na médiaté. Basi photos za la mayele to bomba. So olinga mobile te batela tabana. Mwana wana jamais ko changer combo. Akoma soki Shadai nani wisnif no akozala kaka Shadai Kalambai ozomona il faut ba maman to ba batela bana soko lingi mobali te batela bana po internet et réseaux sociaux et kindara libela partout et là on reconnaît quelques 2 années à rekota na YouTube à rekota na Instagram à rekota na nyoso à redécouvrir ozomona si comme Mike Kalambai moi si na écoute nazota na Mike Kalambai moi si na écoute on va garder silence peigner maman peigner on va garder silence autant la Shadai autant la Sinani deuxième enfant na une histoire sillon ce qui n'a voilà faut ta la bango qui est tellement et des moutures on a aussi parani nango azol kambo watika bana na ye bazali pe ba papa est responsable pe bazali tout le monde a pu bastar et là on va régner mais na simaliwa na bango tout le monde a pu bâtir l'auté. Ah bon, on dit que plupart il y a pas de chose à bien attendre pour le salaire au bas à la non. Jamais batika bana. Autant malade. Jamais batika bana. On a les nazam travailler. Jamais batika bana surtout balou. Batika bana na bana. On se comprend. Balou batika bana na bana. Balou ebele basondola bana bana misuto on va fazer. Wana ba responsable. Tant que vous allez na bana mibale na mutelo basondola comprendre. Papa Mike. Moi na balu ki natali kamera na tani. Et le président au beta moi si na ba niveau na exactement. Moi c'est asala mutorolingi. Soko moni ezo simba ki évoqué na malemi. Et ça au beta moi si na yoki. Mais ngala na tala ki interview à Mike Kalamba sala ki na dolas na Marius à le biboye na tikali à le bit à tikali au beta moi si na yoki. Mais Peignet a confirmé qu'à Bétaïa avait un zémi à 2e enfant. Ceux qui va bêter à moi, c'est va bêter à moi, c'est la façon. Voilà. C'est que on découvre balandi, toujours que les gens ont chipé maman jolie. Conseil nous pour couper ça. N'a pas de connaître sur le biseau de solo. Conseil nous pour couper. Premièrement, on a zo qui est de surtout et pas maman. Mama, hata ozana 12 ans que okoti mariage, okomi mama. Ezate ke ngai nazamuna na muke. Mwana muke kwani pamba bebe pa na bino tanga classe. Dès que okoti déjà du ballon, komi mama. Hata ozana 15 ans. On a libalo ba konza tout le monde dans le bal. Ba mama to zala mutema mini. Ba mama to kendara mingi. Elo kozani sa bango. Faut ko kota mingi na ba prière ba mama. Bala na conseil ya ba maman ndenge ezalaka na libala ezalaka bien souvent na mona terme nini parole no le ba mama atana mariage nini continue ata religieux ata commune mariage c'est pour les pires pour les meilleurs et pour les pires il faut l'eau de son abosali maman il faut un grand cœur aux amontema mini aussi porter papa so rozo mona que ezo simbate elle ne fait pas passer les examens
Mais divorce en moi ça esprit. Divorce c'est un esprit moko bolinga ba tumi ba deba ensemble. Et ya katika il faut filara. Écoute wapi yesala écoute la katika ba to pas se séparer. Comme ça là on tient ma zo beta mabo. Vous comprenez aussi que esprit on est divorce sur zo ko kangote. Il faut tourner. Mama soko ozongela makambo na bino ozongela makambo ke ozongela kola telo comme pousser la phase ba boy libala tu ezala ba komba libala tu ezala mikakata il faut biso basi tozana mutema munene tozana mutema munene ko supporter soza mona mubali na yo azoko kaliso sute zonga si fukama kota na chambre chapolo nse. Imagine au côté de l'Ibal, aux aliments, au bâtiment, on a négocié 3-4 exemples. Au niveau, c'est séparé, non, papa, il n'y a pas de aux autres qui doivent. Mais c'est que au Kenya, aux Alaka, les Alaka en rose. Les Alaka bien, aux Alaka RS, partout. Problème des Alaka. Dans les autres, il n'y a pas de maman. C'était divorce maintenant. On va divorcer pourquoi? On va divorcer pourquoi? Après, on a pu m'accompagner sur les canapés de mariage, Jésus Simbaté. D'accord, il faut. Jésus Simbaté, il faut baluka. Il faut baluka pour ça. Pour nous avons repéré son mobile, on a repéré son téléphone, non? Ok, les balles après quelques années, on divorce. Souvent, on a pas parlé de biso, baboti biso, on a à côté de balles 15 ans. Avant de dire le lot, ça va. Mais babi mabala kalana mikolo ekeseni ya mikolo soki ekeseni par rapport à l'inestra dans mes côtes WhatsApp ezali ekomi Twitter ekomi Snap ekomi makambo ebele tozoyimite tokoma neti ba ngambala kosana na mate ngamosa kosana na mate ngaboye kosana na no mbala ezala bongo te soko tina libala fo oyeba ndenge na babe libala. Ce que si par rapport à au début, il y a un fiançailles. Pourquoi fiançailles les arts? Fiançailles, tu te tombes à 5 ans. Oui, mais non, oh yo. Mais ça n'a mis ni va se voir ma visée, il peine à fiançailles, tant qu'ils ont un endroit où il y a un gando. Mais on se dit, on a 500 000 personnes. Quoi, ce c'est une zambe, au moins une zambe. Une zambe, on les bissailles. Allez, mais si mon bagage est qui nous dit, eh, bah, tu es moi si on a tête non. C'est so total na kati ya libala donc mabolongo nde fin. Na se. On disi polo, so la ti polo bien libaya. Ozu to mutolo na otuti sango. Otuti sango na nini? Otuti sango na pavement na oti tolo même so. Au moins ni quelque part biso to yeba to kana pouvoir voir depuis éternité depuis quand. Au moins ni basi d'être mon temps na Jésus. Biso ne to dit que non. Jésus a 5 les abisso. Vous comprenez? Ce qui moi si Azak soin n'a pas prié la main. Alors quand on fait sans problème. Attends pas la robe le dit que le tombeau là qui est tout pas tomber. En conscience. Oui, Mandeko Balandi, bino mo boloki. En tout cas, nazo bonga manaso moni na bonga mi boye. C'est qui est Malizet Mbaki et Ndelo Baki. Nazo loba. Papa na biso Moïse papa nanga oza pasteur oza basali na Nzambe tolandaka bino oza exemple na biso tant bozote ya biso eza po tolanda makambo bino bozoloba po biso pe tomona sali tozwa sali bokoki jamais kobana ko tosala po milimo oyo ya bato ebele bino bozokamba un jour ekozala wapi bokozala na baponte à rendre tolo basiko ndenge ni yo pe mona mwasi wana Eliane tant yo bobanda ekokende bozolo na bazemi wana ozalaki na ba conseiller pembeni na yote wana bozalaki na kati ya bolingo bolie mafuta ti après nde boye kosala nini boye komona ke ekomeli bino ngai nde boye kobimisango ototalaka bino ekoma soki ndenge nini yeba ke un jour okozala pe mama. Après avoir yo kosala nazomona yo zolela ozoloba ke nini yo ngai nazosala ona bikisa baba ami ya batu mais kala ona tango bando sala yo eba kiteke ba ami ya batu pe bika
tant que vous avez un problème de la peau, vous flatter, vous masquer les abongotés. Ah ouais, vous avez mobimba. Mais vous avez j'ai des vidéos, j'ai des boys. Mais tout le monde a lancé un moto confirmé, on peut tout lancer un mot. Lancer un moto confirmé. Donc, tous les gens pour la ressourçana, tant aux hommes n'ont rien à mabe, aux hommes ici dans zela et non pour se faire du mal. Et non pour se faire du mal. Ba chante musicien en couru. Tous ceux qui ne wapi. Tous ceux qui ne wapi. Frère, oh yabiso oh Michel. Narum na sepela nanza nzembo ne ya salanga bola so awe uyozo sala ngamba osala biso bola mte oye mpona wana mwana okuto ke osala olobaki sala biso mabe pourquoi ko lisango isatina degré oyo ko binonde bozo lakisa biso boyo ko biso na musindo ya to mona comme si so to koti na badoration na bino to mona comme si nzambe yango to simba ina ba sultani obandaki mabe tika ete osuka pe e obandaki malamu tika pe osuka na malamu e non obanda kokota na banzela ya mabe obanda kokota na banzela ya mabe eza malamu bandeko balandi en tout cas toza na suka ya émission Joli Éclair Soleil ba dédicace totelemi po tokomi déjà na suka moi ba dédicace Eh bon, on appelle si d'autres Babojo Belé l'Allemagne, Francis, on dit la Pessi, Général Pinochet, Belé, la Pessi Cendrillon, ma princesse, la Pessi Belge, Marlène, Rachel, la Pessi mon neveu, Gradel, Moté, la Pessi mon neveu, Exodie, Jordiela. La beauté Biskazali, gros bisous. La petite famille Mobimba, Sacha, gros bisous belé. Voilà. Bon, on a pesité la beauté belé, na yo. Hein? La grande dame, Babi, na monaki, Lisette le Boko. Na monaki, le Sigawana, na monaki. En tout cas, on a pesté ma gros bisous belé. Papa mémoire vous dit, on a pesté ma gros bisous. Eau potable Richard Mouya, Babi $200 répond à les élonines. Babi Zelo Pamba. Et Zelo Pamba pour une sponsor numéro 1, il y avait Stop Africa TV. Ceux qui va charge pendant louange, bazo téléma. Baza air mobo yo monito ke de cimetière, tozo ke de baboye, to téléma, tozo ngala. Babi ezande Best of Africa TV, eza sponsorisé na Richard Mouya eau potable. Le mois na poto ya tongo mwana Amérique ya tongo na kati ya ville ya Champagne na pesio ba mbote belé na Fiston Mavungu aya Fiston Mavungu babi oza mobali ya mbinga bana simba na kati ya Champagne na bosani biso te na pesi bino ba mbote belé na pesi sumbote na ye moko wana zalaka coordonnateur ye moko aza réalisateur na bakselaka sumbutu na Nzambe na msana Nzambe. Sans oublier cordon louange Lubengika. Mosali na Nzambe. Mosali yo azokamba église montagne de guérison. Na pesi ba na montagne de guérison en mbote belé. Na pesi pe mon pasteur Ezekiel Gaziama ba na Monsina Imobimba na pesi pe ba mbote. Na pesi mbote na Joli Éclair Soleil mona poupée ya mo. Na pesi ba mbote na famille Polkas Mobimba, famille Ocans, famille Sacha. Na pesi ba mbote belé na ba petite, ba grande, ba élé qui tout. Je vous salue. Quant à moi, je vous aime bien. Vous continuez sur la s'abonner massivement na Best of Africa TV. Tozawana lokola basali na bino pona kosela bino. Ciao, bye. Lisette Mbaki. Lisette Mbaki.